Tu m'en as dit qui ozongi balanze makolo kabai ba pona nini ozongi nazala ba place musus on a lobela ki te na ozongi sengo quelque soit ba lobi ba lobate biso lo samsa nzambe la ser oyo ayemba nzembu azobongisa manzaka ne en plus alati voile ozali voile satanique oyo comme bani na te ola ksa bandeko mingi bazala na mibali na bango matifani ba perda mabala yana trop lobela ki ango ke okolo ba technique ba stratégie bo banda ko sala na ta wana ba bande ko sele la biso pour na ko transmettre yango na kati ba foyer okomona Elizabeth azolongola souki na ye pour na ko pesa yango ba to ba sala nini ba tango na muto pour na muto abima bien ni bali yandaku na basi oyo ya mai matifani to bande ko sala ndenge nini ba sirene wana musala ni na ndosa na bango yalo na tango oyo ngana bande ko benga bango so ekomi na butu il faut na benga bango na zui ba sani oyo to benga ba sani ya mbele mona bango ba bela ka ange moko archange alors na place ya Micheline o mona mso bango ba benga Michel Archange azali ange mususu mais biso lorsque tu tiens basan wana il faut donner la maintenant Micheline ou azali ange de la déesse de la prince de la mer Fanny ezana mai mo bezala kawana ezana mo pomo bezala libaya tant ce qu'on a bandi ko kate ce pona na tel ce qu'on a mai na moni ba suki siko ba sirene e bandi ko ningana likolo ange mususu ya mwasi ayoko bima asimbe flair mwana mwasi azo kabela yo flair yebete ezali sini moko ya mabe ni mamozo la ngai ezana ba cuisine mususu ka so lamba yo moko mais zo lamba ngona ba Mr. 2004. So tant que maman a so qui maman a été mai, il peut explorer un dingue naï a été mai. Ok, le mot Boutou, aucun roi sur la Liban ou bien aucun on a 400 et bagues à la présence à sirène ou à zéro silica. Donc, de bénis saf directement au monde place sa fialane. Bien aimé les seigneurs, colonne à bandeau à bateau ou quoi la Liban ou et canne la haute. Sangai abongwa ni pete bo awangata nzambe ya le Nazarien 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 Mama Cantilopi Colapia ma papu Ma sope ma puta Toco que si Shalom, bonjour, bien-aimés dans les Seigneurs, très chers internautes, nous vous aimons beaucoup de l'amour du Christ et bienvenue sur Nazaréen TV.com. Toujours avec la princesse de l'éternel, la blessure de Dieu, la présidente du Parlement céleste, députée quoi. Dans cette émission, témoignage, biscuit, bamou, le bouc, on a zambé, bah, expérimenté, ma cam, la mouinissa, tana, bazoum, a kapoubal, bel, nous, a kaman, n'engue, les kaki. Alors, aujourd'hui, béni soit le nom de l'éternel, qui nous a donné le bien-aimé Michael. Donc, frère Michael, Oyo aye di sous a zongi di sous a clôturé qui témoignage bien sûr, mais a zongi pour n'a pas précision, il y a ma kamwa laka ki biso na bino, vraiment, tozana est sur plateau. Sur ce plateau, na tsengi na régie avec Alain Kiaka la Ifibolofa de nous balancer un cantique pour la gloire de notre Seigneur Jésus-Christ. On se retrouve tout juste après. Régie, à vous. Alléluia. Merci le roi de roi. Alléluia. Tombola maboko na yo likolo. Lakisa maboko na yo. Sakati. Sakati. On y va. Ah, Salaboye, Salaboye, assis sur son trône, Salaboye, on y va, assis sur son trône, encore, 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 ah ah ah, Afandi Nangwende Naye, yes, Ozaya Kofanda, on y va. Assis sur son trône.
Afandi, Afandi, Afandi. Fandi ça y est, Fandi ça y est, Fandi ça y est. Nazo mono de tika ya sopan. Afandi, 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 Afandi. Merci Jésus. Merci Jésus. Afandi, Afandi. Salaboye. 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 Katela yé sur le sac. On y va. Katela. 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 Kaka. Kaka. Yambalo ya taba ministre bako kata. Nazolo bakatela yé le sac. Katela yé le sac. Katela, katela, katela. Nazo monote, te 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 te. Nazo monote, nazo monote, nazo monote. Salango boye. Dose, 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 dose. Tolobi a tout eux. Yoka, merci. Tolobi boye. Yambalo. Ata ba ministre ba kokata. Ata ba généraux ba osalani. Losako mon conti. Ataba ministre Barossala Nini. Losako mon conti. Ataba président. Losako mon conti. On y va. Inana yo. Katela ye toke. On y va. Mabe a nzambi zapi. Mouba ya mungu iku wapi. Ebete kantiko esepe isi mingi mingi penza. Maman Made Kebani. Depuis Londres, Losako na papa Brino. Nzambe apambola bino ya mingi na Londres na moni susu mama Monique derrière un grand homme lokola papa Guilain omona mama Monique na sima wana bavandi na Londres nzamba mona bango José Mboko fona nini te na papa Guy Labala, papa Guy Labala depuis l'Afrique du Sud, maman Lauriane Labala, que le Seigneur vous bénisse abondamment. Na pisi merci mingi na bande konyo sotoyo ba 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 yo kilo yimbo yo voilà je vois Nathalie Musibo albara lo sako mo kondine makambo donc Nathalie Musibo maman générale lo sako hein ina etan bisika bozali voilà nité yanga ndekone kab depuis le Issa donc nzamba pambola yo le Issa donc nzamba mona yo na pisi sous ba big salutation pe na dédié ndimo na maman na ngai ya bolingo maman Fora Tabou na papa Kaïs na États-Unis maman Betty Kokelea que j'aime aussi beaucoup de l'amour de Christ ma maman chérie et papa Théo que le Seigneur vous bénisse. Je regarde déjà mon invité du jour, c'est le frère Mikaël. Bonjour frère Mikaël baby. Shalom. Shalom et bonjour ma Tiffany qui m'aime na kumbonis. Bonjour. Qui m'est allé, na kombo na suma Tiffany, na biki moi mi kole bele. Mais na ngulo nzambe. Oui, nene. En tout cas na lobaye lo ko ngote, na lobaka ngo ming ming, tant que cela qui na année passée, na lobaki ki muto za peme na nzambe, il faut ba biloko mususi ba losani, e ba na o changer. Soza na kati ya bonzambe, biloko zo changer te se ke ozana no nzambe te. Donc, ils ont biloko mikeno ni bandi. OK. Donc ya makasi na me jo bon. Bas batindi la ke ba mbote, on a comme c'était maman da pisa ke mbote, papa gya pisa ke mbote. Ba ebe ke oya. En tout cas, merci na bandeko nyonso botini na bambote parce que na yoka ki déjà pa papa Timote, ba mama na ngai, ba papa na ngai, bandeko na ngai mibali pe basi, batinda ki pe déjà bambote. En tout cas, na yemi bambote na bino na komo na SP, na pesi bino mbote na komo na SP. Zali toujours frère na bino Michael. Donc le nom baby mat fa photo interrompre na 2019. Donc frère Michael, donc il est ami ki kozonga lisusu pona kobeta encore c'était le kona na prometa ki bino. Dans ce présent fatal, l'obélobité qui est bafoula, ma camion surtout est zone anormale. Frère Michael, il n'y a rien de hein. Maman, tu fais une habit qui va questionner mes enfants quand maman tombe au lit. Mais là, je ne dépends personne. Moi, je dépends l'Éternel.
na yebiki moment o ezala ki moment moko te toza na se matifani tozala ki toujours na yo na ba live o tozala ki na ba prière pour na makambo ya coronavirus donc tant vraiment nécessité to kotika la tout ko fanda ki ke so ba kangi ba église mais pour na biso fulo sani to ki nokolo kanzambe lokwa tozala ki na ba programme ya prière ni kolo ya ngomba ni tozala ki mo ko zo temps donc ba jour so tozala ngomba ba jour so dans nosala ba na se ba jour so ngomba jour so na se netong to mesko maintenant ko ki il faut le sani ni to ya ko zonga to zonga te pona ba calendrier ba tu na lobaki ngo coronavirus ezana ba na ngo yeli ngai na yebaki ba programme na baki etika lo zonga ite ke ke so ba distance ke ke so ba mbote pa na ngo lobaki elo monte donc nga na ye ko sala musala nzambe o ke ke so ba lobi ba lobate biso lo sala musala nzambe ezale ki ato sala ki musala nzambe live prayer ele ka ki matifani donc nga na ye ko continue o yo nzambe atika tina ngai pona bana nzambe bazwa par na bango tande ko ba ko tuna frère Michael a changé mitiki boye malinde fo katite suki a katite problème. Bon, moni matifani na kati na bonzambe ezali école mubimba o to sala ni tozo yekola partout o okina ko kota ou bien fandi ezala toujours na moi ba instruction mo bo ekoma pour nete you know eloko ne koma makasi atana bo bondoki o mona yeso bino mutwa o ya nyama o okulia kate nzete o ko simbate ba pigiso mo ba bikila na pour un temps lorsque tane ko leke sani o simba nango ezasu na befete ne mo to mona na bible o mona ka roi David lorsque ba pesa ki esangu na makambo ya sala ki epa ya mwasi ya soda na ye bible bien ki non roi David alongola ki bilamba ata ki sa ki pasa la ki ni la fanda ki na mabele donc au moins na ba ndeko bazali ko mona ngaisa problème ite donc na uti na ba prière donc esenga ki d'abord na sala na nuboye donc ezana temps o mona frère Michael akozonga na ye donc so temps o ileki donc kozonga na nga normal donc na mitiki boye pa ne msanzambe ki non je me détruis afin qu'il a faire vivre nga encore de nouveau encore. Merci beaucoup frère Michael ozongi libiso témoignage Cécile ki ozongi ba en tout cas nzambe azamala bana nzambe tolobaki oyo satana sala na bon moyi ya bande ko misusu peut-être ba sutuka mais déjà diable assi en soi déjà temps moyen ce soit koluka ko bandela lisusu a mona neni na obandela te et alors bien aimé eloko moko na kwebiso ndi kozali kola na ngai yebete tina frère Michael azongi awa eza c'est ma pona kwebiso ki non quel que soit temps diable zwa ki yebete na nzambe ose susu na taibele ya ko renouveler pe ya kozwa onyo so bungizaki ezonga susu kati na yo donc tina nga na ile awa na kata témoignage na nga na 2019 na lobaki ezana ba place mususu na témoignage na ko bete ngo likolo likolo mais na kati ya kozonga na kati ya témoignage na kati ya histoire na zana ba place mususu ona lobela kite na kozongisa yango pona kolaksa bana nzambe ninge nini diable apota na banda donc na ndelo lo na zongi pona kobanda dabo na lisolo o ya femme de nuit kolaksa bandeko mingi bazalaka na mibali na bango matifani ba perda mabala akoma omituna na zana mibali na ngato zalaka bien ibandeli nzambe pa sungi to zipe ba mbongo mais lelo to ka à l'ouka ba piste de solution à zoata kenda ba prière kota ba ngomba à comprendre le monté or kena kata ba biloko wana ezana ba biloko msue mike mikele msusu abane ko mona ngo vis-à-vis mais à zo comprendre le monté donc tina penanga na zongeli d'abord na kubanana na première séjourna sur le plein ba femme de nuit nenge nini ba bande ko sel la biso pona ko transmettre yango na kata ba foyer pona ko transmettre yango moi même si moi na moi si na wenzi pona ko transmettre moi même si moi na moi si na balabala donc eloko pena na zongeli moi mke ya ngwana matifani. Merci totike le tango mitune koya de lengeni bwan bo tango zaki na monde na frère baby le frère Mikai bwan doko sale la ngonde ngeni bana surtout batu ba zela ki sujet na trop le bela kango ke okolo ba technique ba stratégie bo bana ko sala na tango na elo bana nzambe nzambe ya zamala na ko banda elo ko liboso matifani lorsque na zwaki ange oyo na benga ki na kombo ya Elizabeth donc na kati na ye na beta ki solo ya ba plan auto bande ko lobela mingi ba style oyo ezali ba model oyo bana basi ba sale laka elo o mona na kati ya esprit oyo ya ba sirene de la mer ezali na ba aspect mususu oyo bango ba lingelaka mutu mususu ko kozwa aspect wana te donc aspect oyo ya zana ngo soki akutani na mutu oyo ya zana ngo mutu oyo ya zana monde na biso oyo ya awa il faut sala de
toutes les façons à ba mécanisme nini à ça la capona celle la biloko wana. Et alors na kati ya témoignage mati fina lobaki okomona Elizabeth azolongola suki na ye pona opesa yango bato basala nini bati yango na moto pona moto abima bien la beta ki exemple moko tulubilegi si le plein ba kombo ba mèche o ebimi lelo lelo ko ka koto yo entienne kabelo lelo kuno ki koto kabelo koto kabelo ba mwana tuana ba sorti na bango bana na nzambe bele ba ye ba rater biloko wana e utaka. Et alors, biso y a un contact auto bengi entre basi yandaku, nibali yandaku, na basi oyo yamaye. Mati fani to bande kosala ndenge nini. Et alors, ezala ki à chaque fois ba rendez-vous na biso. Rendez-vous to bande sa un rendez-vous oyo ba biso soki no rezali rendez-vous yamaye. Il faut d'abord to banda koyeba lo lenge nini oyo biso to kosali la ba sirène parce que na kata témoignage na si le plan ba sirène oyo nyos tu na zale nango na betera mo muke étape kaka oyo na makambo oyo to sala na zando. Mais est-ce qu'on a quatre c'est il y a quatre c'est à ko limbo là encore bien bien ah est-ce qu'on a zolo blesse quoi bah sirène ou ana musalani nando sana bango et alors la tango oh on a bané ko benga bango sur komi na butu il faut na benga bango na zui basani oh tu benga basani ambele basani ambele na koko zui ango cinq na tiango na kati yandaku na tiango ko bo na tiango ko bo na tiango ko bo na tiango ko bo ano zo benga bas sirène eh moko na kati kati wana na zo benga bango wana zui sko yo na tiango parce que lorsque na libéra ki bango na kati témoignage ba misusu bakoma ki epalpier o no ba ki na beta solé à zando. Donc maintenant il faut na côté na kati ya communication siko na bango à partir ba biloko na lobaki ba tsaka biso na mutu awa bana na nzambe na ozonga mingi pendant na ba prière tena ozonga mingi na makam o to na to sala. Donc tant na kota ba sani wana il faut na invoquer na kati ba sani wana et na kati ba sani wana prière o na zo sala les ali prière oyo to benga ngo prière de chika. Donc la prière de chika na lobela ki ngo ezali ba code langue ou soit ba code mususu bande ko na biso oyo balata ka ba nzamba la pembe oyo bangonga na lobaka ebeta na tongo o mona bango ba bela ka ange moko archange. Alors na place ya Micheline o mona mususu bango benga Michel archange azali ange mususu mais biso lorsque to tsaba sana wana il faut donner la maintenant Micheline o azali ange de la déesse de la prince de la mer il faut ce que ya sanini apparaître tant ya ko apparaître après maintenant ngana rassembler tous les esprits wana tant on rassembler tous les esprits maintenant ya ko sanga betinere nini oyo ngana kotela en trois bana nzambe yeba été tous les esprits de la mer bazala ka en fonction mingi na ba couple oyo ezali mingi et pas oyo donc nzambe atsa déjà loboko ou soit et pas ya mutu oyo azali na beauté naturelle oyo ezali ko attirer né maintenant ye Micheline akupe sanga ba instruction ko bisanga ke non nengi ozali awa lobby na nguna tongo akupe sanga ba commune soit ko bisanga ke ndelemba soit bisanga ke ne kasavu et bisanga na kasavu ko kotela ma place bo ngai moko na kubanda ko numéro chaque mutu oyo yoko pesa à chacun ba esprit oyo pona bango ba kino kota mais toujours ba kosala na contrôle na yo. Et alors lorsque ya kosala ba biloko wana bongo esili apesa nga betinere après business ko ba ange wana abibi no boza toujours na sous contrôle na ye. Et alors lobby R ezali 12h oyo biso to kosala ba intervention oyo donc premier rendez-vous ba pesa ngai ezalaka na bandal. Et alors, nous avons bandal. Bon, bandal précisément, na madouda. Ton nom na madouda? Yves. A couper. Kaye. Continue, papa. Et alors, Zaki na bandal précisément, na aveni madouda. Bandoko bazola na na bandal, baebi. Oh. Et alors, ton nom na bandal na aveni madouda, baebi singaï, bandako mata kaka, bandako mata, na bandiko mata, bandiko mata, na l'équipe premier aveni, deuxième aveni, na kamba moko bakalkis et telemi sous Michel, singaï, baby. Qu'aucun des places aux kindete quitte à ce que Mupanzi ya Jamaïque dans le coup basse la baby betinera place wana na yoko quitte na Jamaïque c'est là qui balami balena comme ma place wana ma Tiffany et ça na ma imo bise la kawana et ça na mo pomo bise alibaya tant ce que na bandi kokate ce que pona na tel ce que na mai na moni ba suki si quoi ba sirène et bandi koningana likolo tant bandi koningana bisngai kati ça na mai wana ya Jamaïque tellement na ngam mukuna na belo ni nosal tant ce que na zina telemi na telemi na telemi bisnga tombole lo na tombo elongi likolo boye na monaki mama moko awutaki na ngambo boye abandaki koya asaki mama mo aza munene azalaki na alliance na liboko asimbi sac tant so mama na bandi ko epsinga baby omoni mama o azali koya o elle libere moko o pesai et alors na bandi ko sala ba prier et alors prier na bandi ko sala il faut moi mai o place yo ka itaona moi mai o ngana ko nimisana e meka ko zoya tena likolo et alors tant so ya bandi ko pousse na bandi ko pousse mama banga ya timba tant so mai nyatie e zuye mama ta ba esprit wana en joana e bimi ya mona sirène et à sirène et alors lorsque bimi et bimaki na position on le baki bandeko bazola nangai position o et bengango position anatomique et la position anatomique
si le monde est spirituel, ils ont la position haute, bien en haut, position à voler. Donc, tant que a bimi bongo, malama ou abisengai, ah, monsieur Sili. Ma biscona s'en est habité au zong, yo zong, elle sous la banda, na madouda, yo qui n'a hôtel makuna, mais localisé place Sili, yazokin. Yana matagi jamai qui tire qui m'akoto mose, ou maman ba village boué. Tant que bimi, abaniko solana bato akuta kiwana. Ma solo tout m'envoie sola, mana zo, kazem se non, na outi, poto, na epo, na kousel sa bamisala, amba, na m'ta tiningai, ma kamine bino ou bosali, ah, tant que banisko sola, est-ce que ok, baby, dans ces cas maintenant, quoi t'en balaman ko espoir, rabino. Salandenin, abizwa mai na maboko no simba. Na jusko mai place ya na izalaki na zui na simbisko mai bo. Tansko na simbisko mai, abisingo mo na bina omona, mama ngo me mupanzi koto yo, na zo mona mubali. Abisinga yi, yeba geloko zui bango, zui mubali nina mama ni sika moko, kangisa bango. Na zui siko yo, na kangisi bango. Tansko na kangisi bango bo, na jusko na tebo, na tela bo, elongi ya mubali. Mamba, elongi oyo, nga na zui bango te. Abisinga yi, sala formilia M, na lubaki yon bana nzambe, formilia M, na témoignage, fuko zonga na témoignage, na formil M. Na liboko ezala formule X o ezala ka ko dévoiler makambo ezala kati ya vie amoudi tonso na zombe singa ko itsango na kati na yo na zina ko tisango na zina boko na kanga singa ko kanga liboko te déjà sili bima place yo zali tonso na banisko mata siko na bima ebisinga siko okinda nga bimenga no zile opesa ngai itinere ni nokin ebisinga bima kende kasavu place ni abi kende kasavu pesa précisément wana na ebisinga wana Micheline to ebisanga abi kende kasavu nga bilolo no sala misala ngo kombe de place ebisinga uzana 5 place yo sala abi kende kasavu solo ngo na kasavu okitika kana kauka kaka na maison communale wana hotel mawana Musela no esi la wana na comme na kasavu ko tata moi c'est toi na na telemi tant sur na telemi na mo na deux jeunes ba outi na mo boutique mo zeleki na ngam ba so le roi babima ba ka ita prince ami singa o mo na batolo mo na bomba le kuna mabina mo na bangu abi oui bana makam o bon nga ba sala nga oh yo bin leni abi oui na na ba communication ba place oyo nyonso bien aimé dans les seigneurs o zali ko la nangai ye ba ete li bana na nzambe ezali kufa ezana ba communication makam susu oyo diable asala ka yo moko o mie ba raté mais ezana ba baie baka pe ba mema déjà information quelque part na okoma pourquoi ndeni pe baie baka alors ton siko esale mi bongo ba jeune wana ba bimi ba bani ko ebsingai zula ngai mwana mwasi wana pese sus anjum so ngabino sa ndeni abilanda bongo asima sima ton so ba niko landa sima sima ebsingai obi formule Elizabeth ba nero sala ngabi ah Elizabeth on lose la formule ya suki abi formule ya suki zonga la formule ya manzaka landa bango ton so ba niko landa bono ba niko landa bono nula landa bono tabe mo baba kaiti na mwasi salomo izala kiwana ngabino mwa wakati na alors o isa anangam est ce que ba salon ba kusala manzaka yokota kuna mais mena kota bo abisinga kota kaka le mo bana kuna sambia ya kaba kata suka kata suki na pe bana fana bina kota suka abisinga kubanga te kata suki tema na zaipe na porte mon magique na ngai na sino kuti bona poche na pisi jena sumbongo au kata suki sko fi wana ba bana kota manzaka tant ko bani sko kota ba ni kubongisa na manzaka na mo mishine abisinga kota na kati ya ba pensée ni ngabe ah mais ano sa nini abikota bi makota okionom mamona bimi na kota okionom na kota directement na kati ya pensée ya mwana mwasi wana. Sino na kati ya pensée ya mwana mwasi wana azali ko discuter sur les plans ya ba couleur. Na lobelaki na kati ya témoignage les plans ya formule ya télépathie. Formule ya télépathie n'explique ka ngo omona ozwe manzembu na kati ya mutema, mais mutu aza pemeno directement abimisi yango. Yo kamo amenzembu ozwe mangana ozwe mona mutema. Ezali formule ya télépathie ezala ka fonctionner za normal ya nzambe, mais diable pe asela ka formule wana. So tanga na kati na kati na yo na zoka directement azoloba ah nata rose, nata rouge, nata nin. Tant azo tatone directement na sélectionner couleur. Or que couleur o ming ba sirène ba dinga ming eza la couleur rose. Tant na zuli a poni rose, maman ka bisinga esili. A bisinga invoquer maintenant rose. Ah, na invoquer rose e invoquer. Na mesko ça la prière rose, na sa prière mona tant na prière wana ezalite parce que ezali ba prière ba ndeko na biso o tlobaki ya croix zo kaka croix. Au bac on a rouge nani n'épée c'est là yo donc tant ce qu'on a sali ma prière na bangwana mbalamoko na talaboué ange mousou sur moi si ayoko bima a simbi flair y'a l'on de quoi zaliko nanangaï l'aime sous na bouteau lala olota moi na moi si azo kabela yo flair y'a bête et zali sini mon poème abe ou soit olota na bouteau olali au monde aux anakati a bilanga ba flair et zali ba chose mon ko très très dangereux ou soit tipo olala olota moi na mbali azo kabela yo flair et zali ba biloko mon ko très très dangereux il faut que c'est l'anzambé, bah me compris pour nayo. Et l'autant ce que l'on a moni, moi, mon cobabi, moi, ce que j'ai moi, balou, yo, yé, bifra, baby. Ma Tiffany, non, comment? Et ça, bah, question, non, comment, place, ou, non, comment? Donc, tant que si, quoi, yo,
na koti na mwimba moko abimi na ba flair. Tonga abimi na ba flair, mbala moko azui akangisi ba flair mi bale likolo. Donc ba flair mi bale tonga akangisi likolo, mamo ka bisinga yi koti sa yi. Mamo ba na zusko mwa femme de niwana, na zui na koti sa yi. Tonga koti, e bisinga sa laka le même formule o salaki. Sko na kata salon to salaki bat basaki mwe bele. Tonga zusko maboko, na zui na kangisi ko yobu. E lamba oye ba tsek ngayi, po na ba tsa suke kwe ya te, mamo jene singa fongo na maboko, tenga oh ya ya. Oka tanga yi suki, tika ngayi na kangisa maboko na misano fandabu. Abe abat ba fandabu e bata sispe. Tant que soit bata sispe, na senti ce que li boko kotona formule parce que formule na biso za formule ya boye. Donc li boko oya musapi a droite ya munene, il fait matela oyo ya munene boye. Ce que tant on a tesi ko boye, na ta maman ba formule changer oya munene ya mbali komi na se oya mwasi e komi likolo. Maman Michel Nebisangai, zongi sa formule ngabi maintenant ko pa été mutoka dans souk, tala makambolo. Asinga ko landa été. Mbala mo bato na tesi ko maboko boye, asinga ifongola na fongoli na tala boye. Elongi ya mwana mbali wana ikumi na liboko na ngai. Ayebisinga ibomba yi. Ale kata suki. Tona siso kata suki ayebisinga ibima na bimi. Na yoko kita na, na komine ya, ya kasavu ya kawuka wana na zi na telemi. Tona suki na telemi ayebisinga otikele na 3 person. Ah, ngabi wii. Ayebisinga metena sala de toutes les façons o remplir tous les 500 ya mbele na yo po na ozon. Ngabi se bon sa va probleme ya. Ayebisinga na mwana kaso uvika 5. Yeba na 5 wana oza na production encore ya ibele ya ba. Tona suki alobina ngabi ngabi ah, ok sa va probleme ya te. Na yi na zongi na telemi. Tant qu'on a télémi, on a télémi, on a télémi. Jeune fille moko atelema di ba atelema ki na liboso na nga ngambwe nga na meso communal boye azaki na saki ne atelemi bana nzambo bozula na ngai beauté eza malamu ko pakola beauté mais beauté ele kakate parce que beauté na yo ekoko memelo makambo beauté na yo ekoko memelo kufa beauté na yo e memelio pe bon moyi alors tellement moi son atelema ki mbamono ka momoko Micheline kota zalaki agangi alors ki o agangi eza bana nzambe mingo zali kola na ngai peut-être na banda ku bulala ka ou bien na butu o lem sous bien de que mon corps il a ou bien la carte andak boke le mobeta na butu oke ngwana tuna libanda ou bien oke ngona katsa ndako yeba ke za la présence ya sirène o azaya ko silika sono ke sko ikati sono ba o sekine na singa kena sekite na kanda mabini abi komanse peti mo mo se akokoza na beauté makasi boy ya komi komi mona ya komi biso na parce qu'on a sanin abi singa ina na besoin na ye ngabi na sandeni abi singa eloko sa ya te tikela na na sa ngabi te yo bena na 5 na ngana ko kusango a abi singa itika ngabi na sa sko nini kasi abi singa itombola ka liboko ni kolo sko tellement batu ba ndori ka ba na tombola ka liboko ni kolo ba singa itombola elo no zili boko na ngai na tombola parce que na lobaki to zala kana ezaki service moko oyo bango balobi nde oyo sala mabe ya diable nde yango wana donc na tombola siko loboko mbala moko na tala ngamuna liboko na ngai be kla e bandi ko bima sko a Tonso e bandiko bima e bandiko kende siko kota mwana mwa swa. Tonso e bandiko kende bandiko kende nata momo ba momo sana a bandiko kaita prince. Tonso a kaita prince directement ti a yate mko tuna ngane. Sina kitelbo a kitelbo na kiti. A singa ilingaye. Ma pa na lingine a singa ilingaye. Tonso no se zosko mwa mwa swa na mama singa kanga maboko na mi bali. Nga maboko na mi bali abia kanga maboko na mi bali. Nga kanga maboko na mi bali. Bon. Meso na fongole mwa teke longi na ngane mute bim. A abite. Tonso na kangi boe na fongole tela boe elongi ya Michelin siko e bimi. A abiti ki na ngane na bombie. Yo kontine ba siete no mi bali. Nga na bombe moko na pana yo to na yo fan de susu wana boe na tala de susu boe bato bazo bima na kati ba bis papa mu bazaya kana papa mu kolo pene ya munene na mosi pe ya munene bane ko kita to so bazo kita mbali moko bisinga na bezo ya mama oyo na ali aba kiti na ba mesa ah atanya ukondoko na mona yo na chayo na mwamba na minito na kata pe na kati kati asaka ya fufu oui allo est-ce que tu bonjour Boni. Et l'autre côté, et puis qu'il y a mon bureau, on a travaillé tes micros. Donc, dès que ça, on a eu une galère à niveau zéro. Tout ça, là, oui. Moi, je suis un bon vraiment mingité. Mais, je suis un bon moi, je suis un bon agence, je suis un Nazareta. Nazareta, c'est du sérieux! Oh! Maman, comment est-ce que tu as fait ça? Tu as fait ça pour partir à Porto, tu as fait ça pour toi. Je suis un bon Scotty. Agence moi font ami comme mon Nazaré. Na kufie. Agence les susu. Na ke sansu mulongo kuna. Pour nous les susu. Kuna iza mamba mulongo te. Yé si a fouti mbongo kuna partir à Poto. Biso tozo ke ko récupérer biloko oli. Ah tika boyeko. Yusu mona makama bongo na monte. Bat papa si mbongo kuna biloko récupérer biloko oli na agence. Ezalaka. Mais ngoi bandi. Mama. Liki nanga yebisingai. Mena ndimite. Na lingi na mona ki mona beso poli kamba boye na monde na ni salamati mama yebisa kai ba pesi mbongo kuna
Il faut récupérer le bloc de l'eau. Il y a une boutique Nazareth. Il y a une boutique où il y a une distribution de produits alimentaires. Ah! Il y a une boutique de l'eau. Même à Oyo, il y a peu de ressources. Comme vous voyez, il y a des gens qui ont fait ça, même avec un petit rien. Donc, à partir de 10$, 15$. Donc, si vous avez un bon côté, vous avez un peu de ressources. Vous avez un peu de ressources. Eh, maman Nazareth, Nzamba Pambola, Yabakse Mikole Bele, Awa Nasena Mokili. Et bon, Awa Touzawa, Koto Yeba, adresse à Awa. La boutique Nazareth a été située à Kouboungate, Toza Sir, Avenue Monkoto numéro 1, direction Elengesa. Face à face, na église catholique Saint-Vincent. Ah, direction Elengesa, Monkoto numéro 1, à face à l'église catholique Saint-Vincent. Ah, Saint-Vincent, d'accord. Déjà, vous en avez un, trois numéros pour Paris, vous en avez un numéro pour la Suisse, vous en avez un numéro pour la Suède. Ah! Non. Nazareth! Nous allons comme ici. Julia, nous allons faire ça qui est foufou. Eh, Yamode, vous m'avez dit qu'on a foufou. Oui, pour la Nazareth, nous allons assister à Mbimbi, dans le monde de Shingon. Bon, ok. Vous allez si bien. Ça, c'est du sérieux. Mais maman, je suis en train de faire parce que il y a besoin de faire des choses. Alors, maman, vous allez vous faire des choses. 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 Vous Tamu sigo yo, abani sigo oke, nebisinga yi zwa yi mbala moko. Nye mamu na tela bina ozwe, nebisinga yi zwa yi na suki. Na mwana suli boko, na tomboli ni susu. Tonsu na tomboli, mama ya mamoka beti, ah, oye noko nina mwe matangayi. Na lobaka na kata ndoto na ngayi, ezana biloko msusu ya mataka na nzoto, kolongola ngomba ngomba na luengete. Tamu sigo mamana sikuwa, eh, elu nina mwe matangayi, na mwoba azwe sikuwa, che sikuwa, neba basi batanga boi. Tanga tebwe, ah, elu, tabisinga mikele omwani, abisinga bebo omwani. Na mwana mwole, tabisinga yi tala bina manet, na tali bina tasiko mamana, mwa suki ya zale na ngo, itika na ya plan tetike mwanam. Na yabisinga yi zwa ngo. Maman azuli boko, na ti mwaba e kiti. Na yi nazwi, na ti soubo. Na fongo lesko boi, na mwane lunga mba ene e dima awa. Ti nela telenese, mena telenme ana lembe, singa sale okolo okita, oke zwa transport. Na bandiko okita, bandiko bazola nangayi, ba yebi, ko uta limete, ki ngabwa, ko yana kana kauka donc place à babisa qui ngabo hotel magazana hotel moko za kana ngambo za mulai ebisingai kota no hotel wana ah na kota no hotel wosa ebisingai kota se renseigner le kola mutu za mutu moko uta keke pa wa fanda wana na ko kota kana kota bo na yomona mutu mo hotel mail ba na sima papo ki mete na luka girana se renseigner pour na makambo ya hotel a esima ah au gérant, il y a un homme qui a été renseigné. Il y a un gérant qui a été renseigné. Il y a un gérant qui a été renseigné. Il y a un gérant qui a été renseigné. Il y a un gérant qui a été renseigné. Il y a un gérant qui a été renseigné. Il y a un gérant qui a été renseigné. Na pesa kana kati ya témoignage na ngazana ba musicien chrétienne moko boy aye manze mbunaye mais azo sala manza ka mena suka asala ka manza ka ne kombo na ye na tika epa ya mati fani na si mati fani na ite suka bosani kombo ya mutango ezala ka sin ya ba DS o bana basi bele ba ibakati aki la sœur oyo ayemba nzembu azo bongisa manzaka ne en plus alati voile ozali voile satanique oyo komone bani na te komone bani na te Tiffany te hein Tiffany te mati ma voilà photo ba sai bani na te continuité R mais na suka et suki na A donc bana nzambe toluba toujours décoder yo mokoso kokite ubengi mama Tiffany la princesse de l'éternel akoyebisa yango wana ekozala malamu. Alors lorsque maintenant asali bongo pou mama ba biloko manzaka ebimi wana ya monoki wange no abimise biloko manzaka mbala moko ngana zili boko na tsebu na bise ah kwa nini
biloko yo sala manza ko bwa kina babisi no ate papa pardon elo bana nzambe fo ko e bango ba sœur na ba frère na ba frère bolo na ngai yeba ke dzabla ko to e pa ya mutu ko kanisa te ko apparaître boy dzabla ko to e pa ya mutu ka ne loko moko ya muke ole msoso mona ngo ezana ngo inutile ba mota nga sali bongo mbala moko nga na zuka biloko na bia po no sali boy to na zuka biloko na moko bana tsa biloko babisi ngai sangise ya mona biloko no to na sangise na biloko na ngai boy na se mazai moko babisi ngai sai lo te longula to na longo tsu bona tala boy elonga michel na bisinga musala esili bimana tunitimba kansele mal kutana esili ba na zina bimi so tant sona banisko kitando kidasinga ikozonga mala monda kute o ya mala moko na kasavubu susunga ba kasavubu go sainga zonga lisukuna na yo zonga kote ya statin na bisole zala na zina telemiana tant sona telemiana singa voiture moko izoya kozwa yo momo pa na tela bo voiture mope e wana tango e wana ikiti e pesinga imbote na biso to pesa ka moko pesa mbote wana izawa te na pesinga imbote momo na komba ke no bazaba na biso ba fongoli na zui na koti tant sona koti ba ndetu na ngai wapi ba rendement na yo na ba rendement na ngai ezana luboko elo bien embe de le seigneur luboko omoni ezali source ya base ya via mutu mubima tant sona pesi loboko abisi ngai pesa ngai loboko no tant sona pesi loboko mamangu ya mwasa zena ya mamangu zena kata bisi wana azupe loboko one akangisi après bisi ngai kendezo ba 500 na yo wana kitise yango na butu a partir ba 0r banda ko invoquer be esprit wana e bonso to relax yo musala nini oyo ozo tozoti na yo tant sona bisi ngai sko bonga bi mais juste pose na compatriot bisi ngai yoko yoro yoko moko yo sala awe zate biso to wana otin na yo kaka tant sona lobi na ngai bongo mamoba na zupe na bimi ko to ba notre kangaza ba côté ya cité du fleuve on a cité du fleuve non nous amena te onza non baba ba oti mono ba mabeli ba kitaba côté kuna na bimi iveko ba na ndio makolo makolo tina ko mna ndako to na ko mna ndako nzina fongoli chambo na ngai na zina koti to na koti bo mama ah me na moni ba tumu ba oti ko luko ah ba bimi ba nani wote ba tumu ba oti luko ngai baba basi to mbani o bana basi o bana basi e na mosa probleme ya te to so na fana ni ko komi tuna mo basi ni ba luko mo ba na invoquer ko yo michel na singa baba simo ba luko ngai te ezaki presence be il faut au moins la place nini bango bako quitter tant na poko ko 0r na tanina na ngai na zuba sani na ngai 5 wana na ti so na zina fani ne do fana parce que dans nos fans toujours ma couleur kanga pas bon na zina fani na bani ko sala prière mot de passe c'est mot de passe normal pas maman na ki maman li colo et comme rouge tant sur le colo na ku mubimba et comme rouge rouge so na no senti ce que non na bani ce que le mona monde oyo na bani ce que kitason na si amai maman so na porte ko maman beti boum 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 nani wana maman ma maman tena lali yote bi maman bitena lali tina kanyi maman ba kendane so tanga na tika lagi place wana na bandiko kitandu kita pa na tala siko yo ba putu wana tu o na zwaki ba mbali na bomba bimi tanso ba bimbe singa yo ba nanon na tonton o donc kumba tonton o na yebie maya tu muna na de vibo ete mena kote na ndaku nina fanda na ndaku na ye ayebani ayebani mwamuke mwamuke azali papa moko pe papa ayebie parce que pe papa azali Robana nzambe ba okamwa dernièrement autorité ko tozala na problème ko na yete mena mutu na ye na benga ki papa lorsque elle dit témoignage lorsque pe habite na besoin frère Michel elle me dit oui makambu tu omona ka c'est tout à fait normal alors to ko ma place ma tivane parce que donc lorsque maintenant ba ebi singai tala mutu zo ke no sala musala pa na ye mais azali pe mutu moko ya secte moko boy ah siko nga mission nga iboti na yosani babi kene kaka ko detruit kaka couple wana elo mati vani mama na sambela kana ye mama na sambela kana ye elo lorsque maintenant nga sali première mission na ina invoquer ange na nga wana mwa sia bimi na bisi ozo ke no sala mission e pa lettre m place boy na bisi nga oh oui ça va problème ya te na za na service na yo mabi mission ke ina ngokuna ezaka ka séparation et donc monsieur qui est séparation au côté de ma place sinine et dans ma place autre celle c'est les plein femme de Numa Tiffany et ça d'abord kulungula d'abord goût ya mubali na biloko a mwasi donc maman zola na ngai ke au mona ka lem soso lambi biloko papa uti musala ayebu ya nya bandolia alie ka mukibi ya biso non non na lieki déjà na bureau mama keba maman zo mona ke lem soso biloko mususu bande ko sala ngone bandeli tombo zela na papa zela ki normal mais pour l'instant tozo sala ngo papa ko mona toujours mabe o sala lem soso place linga bino bom so bon sele ay pena bo nana sali bo bandi ko loba mama keba ya non lorsque maintenant na vu en joana na envoyé ton envoyé a ke kuna kuta na papa wana ton kuta na grand tombe mama tifani a grand tombe ton ba kuta ni ba ngomba le ba bandi ko so la nae mutatini ngai ezali mutentel mutentel na code ya mutentel mutentel micheline elle sera ok ça va problème mais te va na recevoir
devoir bien. Surtout entre eux, c'est le réplique à Zunga. Maintenant que vous n'avez pas monté ma cam, mais d'habitude, c'est que ça monte ma cam. Mais il y a pas besoin, il y a service. Mais bon, problème est là. Alors lorsque ce que moi sur le coup de temps, mon nanda, ma tifani, il y a la commande qui le rôle à radar, il y a autant d'observation, il y a ma moi salim. Jour mon coué l'équi, jour ami balé, naïoya. Naïki, vous voyez la forme à moutouté, naïki la forme, il y a l'ipéka, pego no lobby, azala carar, azala ramundu, mais azala misu ao. Tant on a yé, na koti na fani na plafond misu ba fana na plafond te misu su mama ba fana lem su bilamba no moko ya kala o fani sa bilamba ya kala e beba beba otika ya ngobongo ming pe a moto baneko ya na ba bilamba ya kala to se camoufler na kati mais essentiel kaka lisu na nga o ezana mapapu e kontrola ka ndako tant na koti na fani na se a plafond na otal son atel su ko boy un jour nga na tindaki akiti tant akiti mama na baneko lam son atel su ko azui ba onion na ba biloko mama na baneko lamba azui nyonso alongoli yango tant alongoli azui ba biloko ambila ba biloko to benga ya mbila oto lok ba rama mbila wana azui yango abimisi tant abimisi na mona tie maboko boy pa e bomani ba ndembi tant bomani ba ndembi na mona su ko ba matungulu o ya kata kata ki wana na tel boy ba ya longoli yango azui boko ni bale atomboli tant atomo tala boba e bimisi bambala bambala mo boe e bimana ba singa boe matali kolo e zama ba singa mikemikemike boe bimi tonga bimi na moni akitisi azwa te suma boko boe invoke e bongo ni suba matungulu mbala moko na koti na contact na biblio ni osala abiwi na osala boe parce que na banda d'abord na kubebisa d'abord cuisine na ye donc ba mama bele ba perdre mbala comprendre di kolo ya cuisine abimbala benganga pa na bola mbate mama ozola na ngai tsa matoi tsa mayele tangu sikoyo azui mungwa kitisi na tala mamoko azui bokone ate abandi ko sala ba prier papa ba sala ba prier na tala ba biloko mobwe to benga baba ba kosa kosa basi ba bandi manakata mungu to zuba ndu manakata mungwa apa azui mungwa nyo so alongoli ate na moko obe mweze lakana imwa bimisaki azui wa kusika na to azungu sina kati ate le bokone papa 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 esili e baby sikola tuna e bongo mungwa ubongo lisango na kosa kosa po na bia ya kosa kosa bino bolia ngo na mukili eske bolia ngo ya pamba boy ya pamba boko ngo gitoko te ndemo pe na biloko e pa ndulamba mbaye na ndoko mbeka ka kitoko te mbaye bongo so yemo ali abizelo mu na makamuna wasala mama mama na pa ye aola muna mama na zola mama ati fani mama zola na ngai ezana ba cuisine mususu ka zola mba yo moko na zola mba ngona batumisa 4 so tamo sikwa mama na bani kolam so ki mama na zui ate mai ye pe explore na ndingi na ye ate mai so ki mama na bani ko kata babiloko ye pa zui na ndingi na ye azo kata la babiloko so mama na ndingi si abaloli biloko akangi ye pa seni akangi afandi apo ke keta so mama na meki mumwa ye pe fami so tre bongo sala po bite na bini na osala tant mama na bani kolamba bani kolamba bani kolamba bani kolamba mbala moko na tala bo cuisine fomami mwana ya mama wana ya mwasi azui akoti tant akoti mbala moko na tala bo anje na pa alongwe koto ye azala ki ba kuzina hata mtoto mama ya mwana wana tant akoti mama na ifukile ah mama ni lo sabite na koti ya mission na ngo tika ko diranger ngai mabina diranger de nebsika ko diranger ngai tetiko diranger na samsalo lo rapide mais bon ça va ça là tant soit koti na kata nzoto mwana mwasi wana na ta momba mwana sa nini akesi mi couvert la fungu mama mama mwa gangira bia yo dika so zo mwa abi mama dika so ni ngo akateli mama ne lingala elo mama zo la na ngai bana msusu ba katela bino mangala o bana msusu ba baby sela bino ba mabala ko kanisa teke no ezaki mwana na yo mais zana mwana mwasi wa kota na kati ya couple na yo ne a baby so li bala kanali ya mwana yo pourquoi parce que maka e prier la na histoire mama na ngai donc tamo siko esali bongo mbala moko mama wana atale yo mwana lo bano banga bonga mama mama biso ko mai soka bongo abima ke tamo ya bimia ke mbala moko ye aye azonga singa oyoki lo na sali ngabia bona bilo mi ke bonga mina bizelo mama ka nosa mbala moko mama na bango bali ko be na mwana wana bi yaka yaka na tinda mwana zaina na sema mwana zaina mwa premier niveau mama ko bisa mama na oyina na baninga mama na bisi na zero mwana na ko misa mama pa azui akiti tango ya kiti aya ko tsona na ndoto mwana wana abina zame na 15 kilo tikale sugo gyo kina mama bango te mama no bengo mama na yete no bengo mama kali ba mbale mama na bango mama niko diskite wana nzungu likola mo tango so bango ba diskite no ka mama ko elizabeth bisi ngai michael invoke le ngai michel ngabi yomo ko zane invoke a bisi ngai invoke mono ko mama ko kaka ebeto mzuri kaka na ta mama michel sika baby point nyo sabu yo ba benga yo zo kate ngabi tena seni mama yo na bengyo FC ngale tumba ba biloko wana o ezan Nicolas ya moto wana wana mama abime ake ko diskuter la mwana naye wana so anjo ngana benga ki akote sko na kata mwana akote akote no trouble nan papa azana nute so tamu siko bango bale kuna ba diskuter mama banga na zilo boko bala moko na te likolo ya moto to na te sko liboko ligwa moto papa besinga oza tola mama pa na tel mama pa lo boko msusi bima moko ba ya memi supu nyoso mama pa na tel boko
pas biloko bandi ko zika mama bango ya zongi mba wa kiti biloko tant kiti biloko nata mo pas en joana ya zongi susu azu mama oli boko tsimo bosani abia yo ko gote biloko o yiziki o yo ko normal azu baksima ya ningisi tant kiti si ok makambu tu ba to tu ba lo ba mama mo bola na ngai bela makambu to lo ba boye yo mona kana yo te mais ça ba espo et telemi ezo mona yo ezo ka nyoso yo lo ba mbala mako bandi ko lo ba eh chance ne yezi sa biloko na ngai di couleur ya mona o ya zoba azu azongisi encore nzung alambi biloko ne esi mama ko ange singai bon ngana moni na silisi na ke na ngai ko se préparer ke parce que ba ange oyo ya ba sirène ba tambola ka vitesse tant a longwe akeyi mbala mongo na tikeli ka wana na si so mama na bandi ko popula tant a popula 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 silisi alambi ba biloko to ka bole ya sini mama ko michel abenga singai longwe place ozali apparaître maintenant na kata ya ya salon abina ko tanini singai bongona puku na explique ba mama ba puku oyo ya mike o wana mike o mona mingi bazana ba cuisine bala rapé rarement pour mona bango na baloki sko puku na zui na kiti ba na loki place mo ba na mati na kei na kiki tesko na salon place mo bo tant comme sko wana sko luka place o batama na luka place mo zama mo ni mo mo sebo na zui na kote place wana na zui na fan tant la fan di misu nga etela kali kolo ya sala manger na tela sko yo papa koti tant mon papa koti mati fani mamo zola na ngai ezaba makamu oyo to betali sapote ezaba makamu oyo zable zo nyokola bana nzambe tant mon papa koti na ndaku na tela boy ange oyo nga na benga kiwana abiema wazele na ngo echanger de koma biema mususu mbali moko azu ya koti ayami papa na oh, sko no tela esprit ya papa na ekomi mibale mususu ya bimi lokola ya biso bayambani mususu zo kinokote ya femme ne après si moment de bande au kabul ngabi oui non moment de bande au kabul abi zero mon puissance mbala moko papa na ki ton papa na komi juste maka na entrée à couloir na bon pas de chambre na maman moi sina télé magne comme d'habitude aya yambaye ton son ngaya yambaye eloko nga na yoka na bité ba maman bozola na ngai soki komi la bino peut-être mes sera ya mamba no me mona mko mso ya boue eh so ah laisse moi je suis fatigué surtout ba maman na ba papa ba le ba français aya mboka ba c'est te tika na limina limi zone vest ton kuna akota ki donc ton so akoti ma koti na ndako mosi swa bima ya mbesi na tete kanga na lemi zone vest kuna tikitsanga kuna ya koti tonga koti akia pemi na mbetwe wana pe en joana ke yem sima yotela kama ka mwele mo tonga koti en joana aye afandi pe na mbetu place ya fanda ki mama ba ndiko simba nongo simba no simba papa wa simba papa wana wa simba papa na ngapi o sa be pona bisinga eh no sa deja bono o sa deja e male male to so na no simba papa na an esprit esprit ya papa na faible a bon abati mais physiquement boya ko mpe ko se réagir ko tala eh mo ma blo sa ke na o simba simba ti maman papa na aya kiti tonga kiti asengi mai tonga sengi mai en joana pe azu maman le boko na tsebo mai peye mais mai o azo mele di boso eza mai o en joana azu a pe papa na di boso mon esprit ka boni papa na mele mai o ani bale maman pa ye na mon papa na zi a mele abi mon to mele biso mai to mele to tasko li bala o yo segeza na to eto zi to fa ba fandi to ba fandi azu bilo a pe si mbale mbale zi bilo ko atebo mati fani biso do tela na kata miso mse bondoki mais papa na azu ka bilo ko muke ateka be pa tabia non ko souté yela nga iji tant soit sengi suko ji azuga ji anga bande ko melaji na tele suko be mama pa to mon suko ni boko likolo en joana a misi ba matungulu wana ba biloko to alongole ko ta mama wana azu mama pa tsango ba tele ngone lo nyama wa mama pa ibonga ni ji azu suko mama pa so pina kati ya ji a papa wana a bi le vrai ni otine ndi yango wana opise tant soit bandi suko mela bandi ko mela ni ko mela ba ko ba tsina ka ji ba ba su deuxième ji a meli ta si si ali a ki ko lala tant soit ki ko lala mama wese mais baby bima siko na nzoto na na ndenga pupu ya kalibanda na esko na bimi ti libanda ba mama bozola na ngai peut-être ozara na mbwa peut-être ozara na ba msu ba zake via ko betolo li solo ya ndoto en tout cas ko zo ndoto elo ko li sekite tant ba bimi na bimi libanda a bi singa invoquer les quatre anges oyo ba ti kalaki na même invoquer mon pote tu as besoin et ya force ya démonstration de ça na buta le loza makasi na bito ça na bito na besoin de discours au moli mosko ya papa ona to benda ngo awa to bali sai ah to benda to bali sai bi oui to bali sai maman ngabi bon to ça ngo ni lesinga izunga esko bane na zungi ti na kata ndao to so na zungi na kata ndao na zwi na fandi ay bisinga zwa ba sene zwi ba sene nga na ti ay singa invoke papa ba ni invocation na se malese ba invocation se ba invocation mon pa na kiti na samai to so na kiti na samai mbala moko ay bisinga bob misa chambre ya papa wana mamuzo la na ngai makila yesu le kinyoso makila yesu ebombaka
makila Yesu ekomaka liziba ya mer rouge epa ya banguna na yo bakoluka bana ndo me soki obomba ka libota na yo na prière nzamba otelo boko ba mona ta chambre na ote ata banu pi ba mona bangote alors maintenant lorsque biso ba nisko sala invocation na butwana ba dance na lubaka bazana ba dance na bango o bazana nango ezape ba dance o lelo ezobina mangu na kata vila kisasa na lubaki ya ba shigine le di nina na lubeki yango ba dance twana na lubela kyango maintenant lorsque tu m'as dit que c'est l'invocation, tout à la maman, papa, on a abîmé la chambre, on a la laki, na moi, sinaï. Donc, babimi balali, maman, on a mis le colo, on a fait un assi. On a ba des, bazobin na bango. Bazobin na baba des, na bango, mais parce que va nous voir, bazobin, ce que c'est, kasiko, y a bana basia, boutouma, Tiffany, et ça terrible. Ce que c'est, kasiko, ma kasi, bazo, c'est ka. On a ce que la princesse, pas de l'éternel, pas de Matifani. La princesse du diable a tellement mis le colo. Soit tellement mis le colo, a bandit le colo, côté le masque, nous étions à Simba qui est allé sous forme de fourchité, mais il est allé différent. Na couronne naïe Matifani, a telemi nan tete naïe. Ou soit des, soit mike mike, a telemi wana, na raipe, na telemi. Tant soit na telemi, na latagi aspect, koto nazana, moi lingwan, na moko ya mouke, na moi posomoko, ya boye, na moi mouke bananga, ou nan notsa awa, et zalaki na bamayaka, ou nan lubelaki. Tant soit bazobina, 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 mais c'est un moment où invoke bango, na banisko invoke, na banisko invoke, na nou invoke, na bimisi papa. Maman zota langa na TV, maman zola nangaï na téléphone ou wapi na ordinateur. Ils ont la télé, la mission, la film, la moutala, la mémoire, la monnaie, la mienne. Ce sont des histoires réelles. Au bas, on a un monde spirituel, on a un monde physique pour notre talisayo. Donc, je vais vous dire que vous avez un monde. Tant que papa a aye aye a bimi ma Tiffany, la zone est la question de tout pour la nika mi balité. Donc, on a besoin de tout le monde, moi aussi. Donc on a besoin d'ye abala ba na basi on a pas de balané beba pour la génération ya balané beba il faut que tu maintenant na kati ya mutuna ye to bani maintenant ko invoquer siko yo connaissance ko ya zana ngo ndé monde ya ténèbres ali monde na ténèbres maintenant lorsque to bani ko invoquer to ko invoquer ba image ba kamadi ya basi ya zana bango so kamadi ya mwasi oyo to mona image ne za faible ne to bimise yango to saleli yango parce que faiblicité na ye par rapport ya image oyo ya komona na esprit na ekokuta na facilement par rapport ya image mususu wa yebite peut-être au monde esprit na butu et c'est mouva comment monter ils ont louka ba ils ont boya te on a yebite mais so amoni muto ayebi a capter facilement Matifani donc maman bondoki yango yo donc bondoki ne yango Matifani donc maintenant lorsque biso de koti to bali ko sa bebe pa to au monde muto to kozo facilement et le temps to jusqu'au muto wana to jusqu'au esprit na biso ya des wana to continue à t'esprit wana maintenant de saigner to bimisa on sko na ndoto et là na ndoto lorsque to bimisa ngo il faut kota na ndoto après bimina état normal na monde na biso physique lorsque makambo butu sali et sili ya mo esprit saigner et banda sko ko ban ne place bondo ki a moi si a butu ne a bandi mais lorsque maintenant salemi bongo to jusqu'au moi si wana to bandi ko benga to benga safi wana to zana na père ya ndako ba safi te mais tant ou ya bimi mais esprit na déjà ko perception itinéraire. Il y a place naïe. Non, naïe. Safi. Il y a les appels premiers, non, peut-être bengaki. Safi. Tant que vous bénissez, safi, directement, tout le monde est placé safi à l'âge. Bien, mais le Seigneur, quand on a abandonné, on a battu, on a battu, on a battu, on a battu. Kola na bandako batu bako kotina ange pona mutu mususu azwa mais akuti mutu ana za blende mais oza faible bazio po basale la yo kola na bandako batu bien aimé il faut hotel la place nolali et tada mabatu ana oyebi est-ce que lali pa ma kolutu na bino propre. Est-ce que le côté camarade, ou t'as qui nous barre, il faut une photo le béléon parce que dans le cadre du conseil, il y a bon zamé photo le béléon. Ou tu nous barres, soit fête, R et les qui, camarade, nous restons dans un hôtel. Ok, là, un hôtel. Si tu es un ange, on voit facilement. Muto et bite, ce que nous avons un problème, mais tu es un congé, mais quand tu es un congé, tu es un tante, tu es un congé, tu es un fan bien. Ou est-ce que tu es un congé? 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 Ou est-ce que maintenant, lorsque maintenant tu bénis sa fille, sa fille aïe. Maintenant, tu m'as placé sa fille à l'aïe. Tu m'as dit que tu invoques sur l'esprit à sa fille. Il faut mourir mon essai. Et y'a. Tu dis que tu contactes sur l'esprit naïe. Tu m'as dit que tu mouvais à mon bon bali. Tu mouvais à mon kati à penser à ma kamou. Oh, bisous de ça, il est en athée. Mais tu mouvais à mon kati à penser. Oh, bah, ton mouki bari zonab.
Shalom, fidèles téléspectateurs de Nazarene TV.com, une chaîne 100% chrétien qui édifie le chrétien du Congo ainsi que du monde entier en général. Bien-aimés, nous avons entendu vos supplications, vos cris et dorénavant, vous aurez une version française de tous les témoignages qui sont passés sur le Nazaréen. Le voyage astra se faire le déplacement de laisser son corps et de sortir en esprit. Version française désormais de tous les témoignages. J'ai même appelé, j'ai même fait appel à des démons puissants et géants, mais ils n'ont pas pu. Ceci est un grand rendez-vous à ne pas manquer. Un cadeau surprise que vous offre le Nazaréen. Abonnez-vous très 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 massivement sur le Nazaréen News afin de ne pas rater cette occasion. Ces combats étaient sur le plan spirituel et le plan physique. Et ces témoignages vous sera présenté par votre digne serviteur Elépia Mbengoma. Attendez-vous à une grande bénédiction. Restez branchés, restez connectés parce qu'il y aura du lourd et il y aura du nouveau. Et que Dieu vous bénisse énormément et abondamment. Moi je demande par rapport à la robe, parce que vous avez expliqué la fois passée par rapport au pantalon. Le basata n'a pas de problème. Oh, Asimbi kisi. Et ali kambwa kisi te yo beke no luka kisi na osala nini? Oh Simba. Shalom peuple de Dieu, que la paix de notre Seigneur Jésus nous comble. Parce que tous nous avons besoin de la bénédiction de l'Éternel. C'est la sœur Tiffany Mokwa, la princesse de l'Éternel, la présidente du Parlement céleste, députée Kwanabanda Kunabino. En tout cas, la Bible nous dit, vous connaîtrez la vérité et la vérité vous affranchira. Nouvelle Zakaka, topé communiqué, information, c'est que les Nazaréens azan n'a moins souci mouké. Vraiment souci mouké technique. Voilà pourquoi nous vous supplions, nous vous demandons, s'il vous plaît, d'habiter que vous acceptez la bise na banda kuna bino car le lingue tozali vraiment toro singa na bino na bolinga kolo bayo bolinga kakulanda mingi mingi le Nazaréen vraiment bosunga biso bo s'abonner na le Nazaréen News. Donc neka ke komami wana le Nazaréen News parce que le Nazaréen oyo ya Kinshasa ne oboye ba ki liboso ezu un petit problème technique. Donc moi et toko tsa ba vidéo ya milai milai eza vraiment te pour l'instant. Donc voilà pourquoi na bolingo musalo tozala na ngolo tosale libino le Nazaréen News. Donc le Nazaréen News nde ya bino le Nazaréen News le zaka le Nazaréen. Donc nda kwa le Nazaréen que famille le Nazaréen toujours mais news obetika le Nazaréen News ndenge ba komi wana o cliquer na place ba komi s'abonner. Ou s'abonner massivement. Donc, ou s'abonner, ou psipe mouninga s'abonner, ou psipe n'de quoi s'abonner. Donc, vous s'abonner massivement, s'il vous plaît. Baye boulinga en colo. Baye boulinga la sœur Tiffany. Baye boulinga la princesse de l'Éternel. Vous salamon pour la boulinga en Zambi. Je vous aime beaucoup de l'amour de Christ. Donc, je disais tantôt que le Nazaréen a un petit problème technique. Voilà pourquoi nous vous supplions de s'abonner sur le Nazaréen News. Ces derniers temps, nous utilisons beaucoup plus le Nazaréen News parce que le Nazaréen qui tient ça a un petit souci, un petit problème technique. Que le Seigneur nous bénisse, que le Seigneur vous bénisse parce que tous nous avons besoin de la bénédiction de l'Éternel car la Bible nous dit que c'est la bénédiction de l'Éternel qui enrichit, ne fait suivre d'aucun chagrin. Au moins, quand émission au Tali, attaque au Tali, donc, toujours sous Kakana, une minute, deux minutes, trois minutes. Parce que moi, tout qui moula, ils ont été témoignage au Lando, table sainte au Lando, mission Kaoucho Landa, attaque au Lando, à Mouké. Donc, cliquez le lien où ils en ont assez. Après titrage, Kazu Landarawana. Donc, sur mon titrage, na sewana ou mona lien. Alors, cliquez lien wana et vous me mettez directement dans le Nazaréen News. Donc, cliquez kaka donc au tali attaque, ou mona titrage et zawana. Ce qu'on a se à titrage wana ou mona lien. Final lien wana et vous me mettez dans le Nazaréen News. Quant à moi, je suis rempli, je suis comblé de joie pour Bokozala, Bokosabonné, ebele, ebele, ebele. Ciao.